Bandeko ba journaliste, bandeko ba journaliste, boutu wana kolanda directeur provincial ya Kinshasa, directeur oyo atali makambo ya juridique na molobeli wa travailleur, ba travailleur nyonso ya Régie des eaux mobimba. Likambo oyo tokolobela awa, tolingi bakonzi ya ekolo bayoka biso malamu mingi mpenza. Tata mokonzi wa ekolo oyo biso banso tolingi mingi, Fatshi Beton, tolingi te misala na ye ekende liboso mpo te bana mboka asisa manda na ye ya liboso, ya mibale topesa ye lisusu mpo tokopesa ye. Me banguna bazali ebele, bakotia les bâtons dans les roues. Terrain oyo boza komona ezali bongo carrière ya sablière, elingi koloba te zelo oyo ekosalisa Régie des eaux na bisika nyonso azali kosala traitement ya mai ya surface, mai ya ebale. Okozwa badecantere ezali wana, bafiltre mpe ezali. Soki mai elongwe na decantere, ekomaka na oyo tobengi filtre. Na filtre nde okokota masse filtrante, ye akolokota basalite nyonso oyo echapaki na decantation, akangi yango masse filtrante, akangi yango, atiki bobele mai ya peto elekani na se kuna. Na nsima batie chlore mpe oyo ya chaud, batindi bongo na réseau. Me tala mama ya likambo, Régie des eaux avant 1971, bolandaka malamu, azalaki bongo kosala importation ya masse filtrante. Mosolo ebele, bato bazalaki kutu mingi te, baconsommateur mingi te, consommation ezalaki mingi te. Mais banda 1971, banzengeneke ba ekolo Congo, bagéologue na biso basali makasi, basali barecherche na Congo mobimba. Ndenge tokoloba boye, kaka site oyo ya Maluku moto epesaka masse filtrante oyo. Okokuta yango epai mosusu na Congo te. Meme bingumba babikolo mosusu batindaka bakompagnie na bango, batindaka baya kosomba masse filtrante awa. Mais elongwa boni? Ndeko auti mosika na Chine, na complicité ya baservice ya l'État oyo basengeli koprotege patrimoine ya l'État oyo ezali Régie des eaux, domaine d'utilité publique. Lelo aloba na biso ke Régie des eaux longwa awa, eza sous site na yo te. Bazwi basoda na bapolisier, batieli bango kuna. Ndenge toyawa, soki ezalaka mampinga ya biso te, mbele kutu tokomi tosala tozwa ata baimage kuna te. Nde awa kutu tokoti te, tokomi lokola bapaya na kati ya lopango na biso moko. Ce n'est pas normal. Tata mokonzi ya ekolo, Congolais nini akolongwa lelo akende na Chine, akende kokamata mwa ete na mabele ya kompagnie ya bachinois, bakomisa yango ekoma ya bacongolais, babengana bachinois? Ekosalema te. Yango wana tokobeta ntangwa.